sandwiste oye. Nazali esengo mingi mpona kokoma na lopango oyo. Naye kotala nzambe na ngai. Ata tobambaki mabanga na Kinshasa ntango ebembele eyalaki esalaki ngai mpasi. Nakansaka ke Église Kimbangisa mpona bakongo nakomi awa namoni bikolo nyonso ezali awa. Donc na Kinshasa bakosaka ngai. Ngai naye komona papa naye epai na yo na valise ya bikuma na ngai nyonso. Papa nasengi yo pa. Natamboli mikili ya poto partout nake nabeti bato kasi nakoki kobeta yo te. Nakomi awa nde na suki yozali nzambe na nga mingi balingaki nga na yo tokutana te naye kokuma papa simba ngai makasi na ngai esili epai na yo naza mpe na pouvoir moko te o bakosaki ngai bakosaki mais le reste tokosolola kulisi papa ezali esengo mingi yoza nzambe na ngai ngai bakosingami nake poto nake patu mpa bamindele nyonso to yakoki. Mais toza na nzambe na biso oyo nzambe mozalisi ya likolo nazalaki alobi yo vanda awa mpoka tozokoya yo nayebisi bandeko na ngai nyonso nazokende Kinshasa nalobaki botika kokosa na ngai makasi oyo nde nazali na yango eza koloba epai na yo nzambe wa ngai soki yo opesinga makasi oyo te nakoka kokunda. Nzambe wa ngai kamata mikumba na ngai nyonso naye kotika epai na yo soki nazongeli makambo ya mabe nalisomo te ntango nakotika na motema moko opesaka livalisi ya bisengo nalingi kozonga maboko pamba te nalingi kozonga na valisi ya bisengo ngai mpe nakabola baninga na Kinshasa. Nasukisi boye na kombo ya Tata ya Mwana ya Molimo Santo. Okombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Okombo ya Tata ya Mwana Tata Molimo Santo. Nga uti Kinshasa nayoka kombo ya nkamba mbala soki na naya nzoto na ngena na bolembo so bapakolanga nini na nzoto nayebaka te naye komona na rêve mwana moko ya mokie alobi na ngai akola ba 6 ans abi edingo bazelaka nano na nkamba mpo ene okendeke nkamba te
esali mikolo te ndetala na appareil namoni bapesinga message d'abord message oyo ndenge nini na whatsapp navandi na ye ozwa appel ya moto moko abengi ngai edimbe papa aza na besoin na ngabe o ngai nanima makambo ya ndoto te mais siko namoni réalité ebandi koya nayebisi madame na ngai bino tozalaka soki ya solo direki nayoka baye kotalanga na ndako soki trois citoyen baye kotala ngai ta baye kotala ngai ngai bio safa tokokende natobi tokokende nayoka susu balobi na ngai voyage bareporte yango epesinga mpasi na motema madame na ngai alobi ya besikolo baleki mingi na mokili baye bakende koluka likambo mosusu bakosala apres basusu nini pami 5 minutes babengi ngai oyo se prépare oza kokende nkamba kabi voilà natambola bapays d'Europe natambola partout mpona bitumba me naye komona tika nakende nakomona nkamba oyo nazokaka sango na jupe transport bafo babamemi ngai na centre d'accueil na Kasavubu tovanda tolongwe na 12h naye okoma wa 21h nasepeli makasi ndenge na ye me naka na tashe moko na motema na ngai papa ifa longola nga tashe wana ayebisanga nini akoki kosala po ntango nayalaki toyaki na Mobutu namoni bakamona te diangenda population na njili ebambi ebemba diangenda mabanga na trouve Mobutu abimisi mai ya miso nga mpe nabimisi mai ya miso toleli me papa lifa ayebisa ngai nasala boni nga mpe nayeli autorité ya mboka te moi nasala ete me nasepeli makasi lokola na ye komona nouvelle cité nasepeli makasi mpo nayokaka se koyoka siko pwe na ngai esili soki bakamata ngai nakende eloko nalukaka yango akamata ngai nakende mpo nasi namoni nouvelle cité mais eloko na oregrete congolais aza mayele te soki bila congolais toke na nkamba nakinaluka nini mais soki bila eke toke poto azwi biloko so ateya ya ndako ateki po amona poto mais poto na biso yango oyo poto na biso yango oyo même na batelevizio na bakango bien nakopropose papa asalisa culte moko ya monene na kati ya stade martyr biso tolela nzambe azongisela biso Simo Kimbangu ndenge bazongisaki Lazare na mokili na soki wana en tout cas mpona nga na priaka te po bagroupe de réveil lokuteleki mingi elokaki Mobutu boju mwasi na nga boke kosokola ebonga mobali bokosolanga mokolo nini nabengi na bacitoyen nyonso basi mibali mibange toya kotonga nkamba nyonso nalobi mibali basi bana mike toya koinvertir na kati ya nkamba po nkamba eza mabele na biso so biloko ekende kotonga na poto kongola azwi valise ye wana akembango na poto ake kotonga ngaso aza na probleme namoki nasali eyoma na kini navula bagage na nga na eboma na kati ya nkamba mpona yebi ke nzambe papa azali akoprotege ngai nga nakokima poto te nakoloka nini na poto
La vie d'un tombe à qui? On te voit quand même en tête. Ok,